Ok, shalom, shalom, que Dieu vous bénisse. Nous avons pas mal de la foi télévision. Voilà, ici quand nous avons émission, les prophètes parlent. C'est-à-dire, mon sacoli azoloba, mon sacoli azanami. Prophète a porte-parole, a messager, a mouton nzamba azoloba lanzana. Tant que les prophètes parlent, ils ont ce que nzamba azoloba. Oh, nzamba okitaboete. Akotsama loba nenga tsakina Moïse. Nzamba okitaboete. Akotsama loba nenga banoko tsala katsa ba prophète. Akotsama loba nenga loba ki la kata Michel. C'est-à-dire Michel te mutamale koloba mais nzambe mutamale koloba ya moni bible zoloba roi lobi moteur ko bimate ti tango na kozonga bitumba parce que comprendre maloba za Michel nzo za maloba nzambe akepe bitumba akufi parce que atosaki Michel te ya zomona ke Michel mutazoloba or ezaki nzambe bien mais parfois la vie olanda ka télévision ozoka tsoka mutazoloba za prophète okanitsoka mosakoli mutazoloba or ezan nzambe azoloba na kata yo ya mona bengi biso nyonso na lobi boy quand toujours dans émission les prophètes parlent c'est-à-dire nzambe ne mutazoloba on nzamba kita toujours na kata ya basali na ye ya moni mokutu moko ntango babandi komona Paul makambo azosala balobi nzambe aza kati na Paul tomoni nzambe na forme humaine tomoni nzambe na forme ya mutu parce que bayiko comprendre que forme makambo mutu azosala eza ye te mais eza nzambe alati forme mais lelo nzambe akolata forme ya expert pa pambola yo lelo nzambe akolata forme ya moshakoli pa bénir yo yango na pamboli émission lelo le Dieu de la Bible to bénir émission lelo par le nom puissant de Jésus-Christ te lobi amen nzambe pambola biso parce que tous les mercredis à 13h, tout la télévision, voilà l'émission Les prophètes parlent, et tous les jeudis à 6h, tout les prophètes Josué, espère tout l'émission Les prophètes parlent. Merci à Papa Mayata Jean-Paul, pasteur de la foi, on a dit le 4 octobre, l'Apocalypse venu, et l'ongo Maman Goudé, et l'ongo Gondembe, et l'ongo la Maman Esther, et l'ongo na Enis Liziba. N'a pas mon million sur Obozaki le 4 octobre, la JDF. Osaki première édition, journée à délivrance de ma famille. Peut-être deuxième édition, tout ça le 8 novembre 2020. Autre chose là, et longo na les prophètes je espère tout lenga haute. Oyo, banza ma pesa ministère ya monsieur espère tout ministère. Après singa musala à délivrance de ma famille. Pe to person comme JDF. Et là c'est journée de délivrance de ma famille. Et ça va journée où mutarosa ngate parce que bilobi, nous avons bien lu comme ton la brèche. Nous avons toujours mon téléma pour appeler. Nous avons besoin de Moïse téléma pour Israël bima. Nous avons besoin de téléma pour les botanayo et ça la sauver. Donc nous allons ensemble la prophète balalaise. Nous avons le prophète espère tout le lenga. Nous allons ser na biso Enis Liziba. Nous allons maman. Nous avons la sister. Puis nous allons na Eric Moubiala. Donc Kolo ale kalosala et puis frère Eric Moubiala oaje mamkolo makaso nzambe mkolo azosala makamebele et journée et la journée pamboli toba na 15h dimanche le 8 novembre à 15h na biso ke balanzambe ba kopambola ba famille na biso na famille na yo e kopambola kozanga te jour là et nzambe la lola a kopambola to binga sala nzambe belé biso ko to l'équipe moko makasta na ndeko musanzambe Berlin paka bande biso Michel Platini autres ensemble pour Moussala Oyo et Pamboula Libotanayo. Verset dans Ephésiens chapitre 5 verset 12. Bilobi car il est honteux de dire ce qu'il faut en secret. Papa et ça sonne kolba makambe les gars en secret. Et ça sonne makambe c'est ça makata mukini. Et ça sonne makambe c'est ça makata Libotanayo. Et ça sonne makambe mais lona na bana rotana. Le patu musuba ko kufa na vie. Malade koko ya. Passe koko ya. Ba difficulté koko ya. Mais raison na ngosani. Landa raison na bisao. Ananias na Safira balobia. Tozwa biloko la biso to pesa nzambe. Oya biso to sala ngo to pesa nzambe. Nzoka nzamba yokaka. Attention ba prière au salaka. Nzamba yokaka. Attention ba makambo sa ba geste to salaka. Nzamba yokaka. Na ko bisayo mukolo moko boye Yesu akota temple pa bimisa bote libanda. Beme ezala jour moko Yesu fa kota vina yo. Pa benga malade akati nzoto. Et ça là lelo Yesu fa kota kata vino pour à détruire biloko no cela 400 ndakna. Et vous avez dit que vous avez marre. Mais attention la vie. Nzamba yoka prière, nzamba yoka baloba. Nzamba mona ba geste, nzamba mona attitude, nzamba mona comportement, nzamba yebaka nyonso. Ananias na Safira ba yeko sakala basala nzamba. Ba bitu teka bojito pesa nzamba. Le lengi lelo basala nzamba comme lokola sija mokeri. Mutako sa tête par la langue sakala nzamba. Mutawota va finir le pasteur, tant ça ébiété, tant ce pasteur l'alliance ensemble. Attention la vie, qu'on compte la géonate. Babenga Yesu Masia presse des démons.
bafinga ma belle Belzéboul balobele ma belle mais nzoka ça qui me suit mais moi sur là ba Belzéboul là ba preste de moi abiso qui na touché na bika mais et ça va tebele na kata fina bango ba minimiser ba tout ça dans makambo sérieux anana sabi to teka biloko to pesa bo nzambe le lingi ba to yaka na kata église ngana on pesa be na pesité ngana on sala be na sanité pasteur au soutenir na soutenité loin ngam to pesa ki église au dimanche ate ba wendre ba bonde pour ba prophétiser pour naï na ba makambo sala be na ngate après ya ke na asale le peta vandi naï abi ba mona ngate na sek na batamina lo na église mais nzama mona news ananas na safira ba binde to za aw bo juna bisto pesa nzama mais tant ba teki ba moni mbo ba changer ma kansi mo balo ayo alinga yo bakas mais tant ba moni mbo ba changer ma kansi moi so ayo alinga bakas mais tant ba moni passe à changer ma kansi bande ko ayo balinga bakas tant ba moni passe à changer ma kansi ananas na safira ba changer ma kansi à cause en bon mo bala linga ko makas tant ko la mitoka changer ma kansi à mon côté 2 et 3 heures moi so alinga ko makas tant na ke pota changer mes amis nabi moi mo alinga mo bala makas tellement mo bali bado yo kalate moi si famille moi si balinga mo bali te bazu moi si ba meme na poto ndenga lingele mo bala na bitende nga komi poto ben sa mo bali ti lelo bazonga la te eza couple na be madame kana ke poto changer makanisi et puis combien de mibal ba kenda poto ba changer makanisi combien de basi ba kenda poto ba changer makanisi attention avec j'ai fait bi moto bi mal bosu na ndak na ngazwai ngala ke bitu mansa o bi mal bosu zwai le lingue de Bolobaka. Je n'ai pas dans sa action de grâce. Je n'ai pas dans paix offrande. Je n'ai pas dans paix de digne. Mais est-ce qu'on peut ça la digne? Ndela yambi yesu bona ozonga souci maté. Comme les faisons pengo comme les faisons tenema. Tiro ke libela. Et ndela za awa. Na va participer la loi. Au bosana ananas na safira ba loba maloba. E boma bango. Maloba balobe boma bango. Bible lobi bateki ba moni mbongo bake kokosa mosanza me bakufa. Mais attention ko ya pebe la pasteur. Pasteur azad lobi balé. Amema malédiction, amema bénédiction. Attention la vie. Moto azaki mosala nzambe Samson. Même moko na se ba sakala na ye. Ba comme c'est joué. Le lingue évangile à na Congo. Ba pasteur ba comme ba jouer. To sala ba vidéo, to te ya bango, to lobela bango, to finga bango moto ta la télévision ba lo finga. Ba bito zo Samson le roi de tomber le misto sakala. Nzoka même la bango kufa. Moko ta bika. Be mekeba, lelo zo la vie ne baby lelo. Lelo ma kamle zo simbate, ma kamle yo sala. Parfois finga pasteur en secret éviter. Parfois yima na motema. Combien de personnes bouddha même l'église pasteur zo te ba oloba. Pasteur le biki na pambole moi sta ya yimi. Moi ça on est na zo pambole. Voilà pe moi ça ko kananga. Ozo finga ba pasteur. Parfois la carte vie là yo, pasteur ko balika mo baliko yima. Alinga ba alinga ngate, asale ba sale lingate, asale ba ozo yima contre pasteur. Batabito sa Samson to sakana na ye. Nzaba wa sakana nzamba Samson. Nzamba le Samson ba biko loba. Abi cette fois-ci, nzambe sunga na sa vengeance. Attention la vie muto abanga nzambe. Keba muto apriaka. Keba muto aluka nzambe. Keba muto alikaba nzambe. Atako lelo. Atalembi lelo. Ata échoué lelo. Est-ce que bité muto mo lembe na Bible ya Yesu. Abali ko senga muto lo welo mo akoki amote. Na secret Yesu abali ko senga lo welo. Na secret Yesu abali ba Bible na ko kupote. Na secret Yesu mutoke komi makila. Na secret Yesu abali ko baba disciple bo sa pembe nga parce que na liwa. Après suka na mabi père. Mokano ne ko kisama. Beme yo muto lembi. Yo muto désespéré. Senga volonté nzambe. Yo muto komi na suka. Senga volonté nzambe. Yo muto makambe simbate. Senga volonté nzambe. Loli botable beba. Banal ba salave. Na yebite. Le famille le beba. Banal ba salave. Na yebite. Yo rasi koko abino. Akia sente. Famille bandoloba. Lora ba sente mo na biso famille ba obala kate. Ya bino bobota pe bobala te. Papa aboti bino apesa mbonga doti ta senta. Famille ne lela. Ba sente mo na biso tamsu bitumbe bi mako batakala. Ba mande futa mate. Ba nyongo tikala. Mama boti atika nyongo. Papa boti atika nyongo. Ba dette. Miyo bien wote. Papa koli na eka bibo na bali na zumo sta vandira ya katovana. Ndele lo mokile salama. Ya katovana. Ato pesi dotite. Ato pesi mbonga mariage te. Et puis 80% à Congo ba fille ba bota sans mariage. Et puis 80% c'est 100%. Ba fille ba bota sans
sans koleka na église ko passe na ba famille parce que bana na botiki ba ndenge nini famille ne yo kaka ndenge nini je exemple moi na yo otangisi mo na koli après la suka na malobi ngande na zaboyi nako na la zem papa comme ça sera attention maman sera la crise elle là tant ça ma miss pour moi na juize so maman tanga tangisi ma miss pour moi na juize yo suka wapi maman tanga tangisi ma miss magaboto suka wapi tati na tobenga bina jidef journée prière à délivrance parce que combat na makameze belé nous avons appelé ça mission de délivrance na combat que les prophètes parlent et ils ont pas makamé belé mais bi basi kombe ba bimana mibali ya famille moko obi basi mibali kombe ba bimana mon basi ya famille moko oyebi la kati ya ville makamé le kala couple na parce que na lobi ananas na safira la bito pesa nzambe mbo mais ba pesa nzambe te mama oloba ki ngala obota na ndaba libala mais ba senta yo sala ka fait ngai mobala ko diverger nga obi obota na ngai mais sala matin ananas sala ki fait mbongo na pesa ba mbongo na pesa ba bemi mutamata sala ve na kata koko ela malobo yo lobaka ela malobo yo produsaka na vina na obi na mobala musete kaka yo oh ya siko bina ba ko me yo wana atotika ye jour na kotika yo nzamba bonganga live na linga ko bolonga so jour na tika yo mabe komelanga ya yo mabe komelo la vie o bonga sustain pour yo moloka vida yo j'étais à saliver le kinda na ye abi mutako bima liboso joie abebi sinda ani bomi famille na ye ani bomi nda ko le para na mona moko mwasi ndenge na zabo no tiko ba mobile mususte mais ba ela ko mbongo ko yaki ba trompa ki ba meme na poto ko yaki obose malobolo ba ekuna nzam nzoto la ngala pesi pe na yo eza temple na yo na kotika sino bimation balte o akala seleki wana ezaki makamba kala na ko bimation mobalite mobala ko bimana ndo balanga motema no tempo na secret eso ko kisango surtout ba ndoka basi ne bali makambo trop so mobala olingika na sala ki ve na ko bimation mobalite bolingo ko makasi bokoyi oh ndela sala sala ki ve tina ko danda bala ndela sala bolingo après 1 mois, 2 semaines, 3 semaines au CD. Ozo kanga mutu ndoki, yo ndoki. Wana besoin d'action ndoki, yo moko. Olina sakana ndoka fino, yo moko. Batata mo site tika baba fanda ya. Tango saka fe bomba zakate. Tango kena mbale bomba zakate, ba nokba zakate. Ya on a vu shuna katsa fi. Tele mana prieur. Luke lunga nzambe, ananasa lobi na sentiment. Na oteka mabele na opesa mbongo. Ananas na safira balobi na sentiment wa kufa bime sentiment bomaka na kata sentiment salivé ke ndongo zabo na obala yo ndongo zabo na opesa mbongo pena bino pesa na date e koksa mate baloka mo na mobali ya ndena zabo na obima na famille na bino salamate ndena zabo no sombelo pang so roboti salamate sa va biso ni bali to makasi to lo ba maloba ko lega na Yesu na ko lega Bible mobala lo ba mingi mobala muta sentiment on a zo na penser na memo na poto yondo to lingano to ba obota na poto yondo zabe no sombelo lo pam yondo zabe no sombelo jeep yondo zabe no tangi so ko sa violente ananas ta safira sentiment bo mabango toujours mbongo to pesa nzab batia maboko comme il faut ko sa te yamo changer ba église olonga kuna kwani o te pasteur on se pesa te oloba ko pesa 100 dollars pesa te soni kimi pasteur atanga ba liste mama kingani alabaka pesa loi pesite ndi pesa okanda so loi ba tukolo yo pesa te so kende kuna bongo lingo somanda ya ozo lokana ozo kosana nzamba pamba ba fidèle na badim nzamba pamba ba fidèle na bo front nzamba pamba ba zo soutenir misala nzambe ebi mo kile soutenir l'ambiance ko la biso na l'église ba paye ba romel ba rosa tapage sans champagne ba paye na ba boîte ba sala ba tapage mais biso to ndi côté ya butu pe mo na TV mo koni o mala ta mo ta biso papa na ta ma 10 euros na pesa para misala nzambe na ta la 1000 francs na pesa non pasteur a terre biso kitoko na pamba ta la crédit non chez la de la foi et je compte à biso ba théâtre malam na ba film Nigeria malam na ba prédication papa mayata malam mo koni mutabo ya kuna ba ko pesa enveloppe pour la chaîne à la caméra à la bible non ya ba paye ba l'équipe sur maele biso sala ba fait pasteur la ninga mingi fona soutenir
je soutenais combien de fois. Matteo la ligne ah pasteur doit bien chaque papa chaque mercredi na zanga kate papa chaque mercredi de quoi habita la contrôler ka on la campagne pour la monnaie. Quelle bêtise. Pour la pour la campagne pour mon le 4 octobre de tout ça l'apocalypse. Il fallait que papa la landa komingi na yé pour la kuta na nzambe. Na pour la kuta na nzambe. Na ka lelo pour nzamba délivrer botalanga. Non pour la mona yo, c'est tant mon niveau de côté, mais son mon Yesu quelque chose. Lui que moi soit dépensé au zaki na mo. Abina le balap na monté. Eza soni mal na belaka na koma libanda eza soni mais na simbela ma Yesu soni elongwa na simbela ma yango pour la bimaka musa soni pour la kolobako et puis peut-être ça rabina moki ba témoignage no beta moté parce que tam soit des versions na 13 ans beta to yokati tam soit ba bimano na mbala yana yo beta to yokayo tam soit ba kuza ba nespo la ndak moko bo sala bolingo beta to yokayo. Tant que je suis dans la poche, je suis moïbi. Il y a un problème de la somme. Parce que Paul a compris. La salle m'a bien. Nous avons salé là-bas. Ma tika à la conquête. Il y a ma bien, nous avons salé là. On tire toujours les défauts. On tire toujours les problèmes. On tire toujours les difficultés. Paul nous a conquéré le roi. Et sa punition. Bien, nous avons tiré à la punition. Au sel, nous avons tiré à la conquête. On tire les problèmes. Il y a même un les à ressusciter. Il y a un bon messie là. Il y a un kabato pas ma femme. Non, on peut se bon commerce. Non, on se met là-bas. Non, on peut se cabelo. Non, on peut se. Il y a un kabato pas ma femme. Ma parent non sunga bino boy. Ba leki na non tinda bino la poto. Famille na non peut ça. Ozo la kabato pas Ananias na Safira bakufa. Ananias na Safira bakufa. Likola maloba na bango. Likola maloba non famille ko beba. Likola maloba ba lobela. Bible bike maloba nyonso oyo ba loba likone senglo kondana. C'est la carte à vie. Et ça, maloba loba likone parfois yo kate. Mutuma zo loka yo secret. Ah loba maloba la secret. Moi na nga bongate. Ba nièce na ba cousine ba bongate. Ba tata mo sa loba la carte à coucou. Ba la carte à douche. Ntam su mana loba comme loba la carte à douche. Ah la kaya zo saka. Tam su mo si mo ka boy bokabona. Azo la kaya zo saka. Tam su mo ba mo bokabona. Azo la kaya alo loka yo azo saka. Comme ba loka bango mama bocha loka yo maloba ne kenda pambate papa bocha loka yo makomba lo kenda papate pambate jefta lo bina opession to biman poso a ke bitumba pa pesa sacrifice eza ba simba ba kisi pour pesa sacrifice eza ba loka to pesa sacrifice e ba tabe sa ba via ba to pesa sacrifice dena ba to sala ba mabe ba linga ko pesa sacrifice men nzamba lo la bundela yo nzamba lo la sunga yo Ananias na Safira babito pesa nzambe bakokisite olobaki oza na protocole okokisa te oloba oza na intercession okokisa te oloba oza moyembe okokisa te oloba la oza modérateur osala évangélisation okokisa te oloba pasteur ofuta loyer okokisa te batia maboko na église surtout alobaka bato batia maboko na église bakokisa te balokama après modo ya prophète nzambe abini mpona libala ke réparer na église okutaka ti yango bandime fana zongisaka bino place okuta oye l'église na biso yaya na yambio mais zonga pesa uta osalaka nini osentaka osalaka nini opanzaka protocole osalaka nini opanzaka intercession osalaka nini obande kotonga pasteur yango keba bato balala la permanence basongi juste dans mon église na lemba basi bato sa permanence babengani bango et pourquoi bengana bango musaka kotonga pasteur ke basa ina mona sem niklet ina mona mimi ba otambola je vais voir la boutou et assombela ka eloko motanga gite on finit lisu on salesine t'as la frère là na permanence on va prier Ananias soli abanga nzambe abani ko loba n'importe quoi maloba ne bomisa yi ko loba nzambe bani ko loba n'importe quoi maloba ne ko bomisa non non soit ce que tu ressembles ya on a besoin de on a Michel Platini à mélange d'adoration mingi ya ko lobeza ya soli pe passer les kana fina ngana est-ce que tu ressens nzambe grâce tu vas limbisa biso tu vas encore la pardonner biso eza soli ko yoka yo ko bipo ça va bêtise toi eza soli surtout biso atakala tout ça va bébélé David à cause de ma jeunesse vie beba et bien que biso surtout job makila to tsala bomba to bomba la toilette en bouton que pesa moi et puis ton ça fait moi et hébreu ceux qui fait voilà au comme moi ce que tout ba parler ma boko que pesa moi ba geste ni tout ça ba pratique tout ça et puis ba douche ba douche on a kata ndapa biso kala ya kola nzete
okengela bato na se yango David nzambe otongolaka temple te mosala kokengela basala yo kosala moto osalaka kitalatala onga asala kosala kitalatala kolala na se kotaka nzoto bana basi mpe yo mwasi osala makambo ebele ya mabe na bayayaka te obosala yango toluka nzambe tosengi bolingisi tata père céleste Jésus Christ de Nazareth tolobi nzambe limbisa biso toyi kosala prière pardon Ananias baloba n'importe quoi bakufa ya parfois libala ne kufa pala biloba loba bana ba kufa pala biloba loba musale kufa pala biloba loba makamna ngai kufa pala biloba loba comment c'est quoi wala ya sujet no ça yo pe biloba la ndenge na yo eza sujet ko makanisi no ngana okota na apona oteya ba comment c'est kufa o mataka te musale beba yo parce que biloba loba Ananias abina on so na opesa jefta bi muto abina bo so zwa o bana o loba ma kombe bele o bana o sala ba fe bele l'église ba ye ba yo ozo tambolo ozo denda na opesa $1000 na opesa $100 pasteur nzamba lubina na pesa loko na kuta na ka oyo ndeko mwa bisinga bi papa nzamba bina pesa boti après bi ote na leki na maboyi oyo sa bomela sekieka na binga kuna senga te 20 ans 25 ans na la sengo fan des prophètes na muta kuta na ngate mbo condition ya te nyos na robonda ba demba big papa ba poser be na mboka oyo papa to kuta na société aza posta kenda pa ko zonga gloire à Dieu pa ko zonga pete gloire à Dieu abi na opeso fa to kenda na samba akuna ndako ta benga o te fo ba repagate ba basimba lo ka kimbo zo etabi tola na to bote leki na ko Ananias na Safira on a opesa le hotel ba pesa kate on a sombe le hotel ba somba kate on a sale le hotel ba sala kate nzambe to le kala beta pour la limbisa biso Ananias na Safira ba kufa metam su biso vie beba tam su to lokama tam su mema malishi tam su mema mutu batuni mutu akona avec le pourquoi ba poko ba papa ba sakili su c'est que c'est vrai ce qui va parents ba poko ça su na robota na robota ma problème attention à vie vie beba pour le bateau ba l'émotion ba sala mabi nzamba limbisa nzamba boule nzamba peso kinya par le nom puissant de Jésus de Nazareth ba ressemble Seigneur, nous allons continuer par mission à JDF, ma journal de défense. Première édition, lesquelles madame n'a pêché un grand merci. Deuxième, nous allons le 8 novembre, la palais royal. Nous allons quitter ça, les gars, la combien de temps. Matin, nous allons tous les jours, nous allons voir la télévision, les prophètes parlent de la foi de télévision. Nous allons loba, loba nzamba limbisa yo. Nous allons nzamba limbisa moto moka ça va venir l'église pour sater. Yo limbisa moto moka ça va venir ba para pour sater. Limbisa moto moka ça va venir libota pour sater. Limbisa moto moka ça va venir moi ça pour sater. Limbisa moto moka ça va venir mobala pour sater. Limbisa moto moka sala ve na bakamara na kokisate asala ve na bana na ya kokisate asala ve akokisate eme makufa loba famille kufi loba bote kufi loba famille kufi akoza maloba Ananias na Safira balobi to te ka bozito pesa nzambe ba degré o degré na pa fofon o yebo pesa nzambe o talige 5 10 obila longa 8 na pesa ka 200 na pesa 500 na pesa nzambe ba miette lelo nzambe limbisa biso mutu a $10 $20 $50 make pesa 500 francs l'église nzambe limbisa biso mutu azala $1000 $2000 mbongo na ndako mais loi église akofuta te nzambe limbisa biso mutu azala mbongo na kati ya ndako le pasteur ate ya mokolo nyonso ayebi kopesa ta mare komela te mutu ayaka na kati église ole asunga ole asempela ole abonga mpona pasteur ya tongaka pasteur ya fingaka pasteur ya fingaka protocole ya finga bayembi bama pasteur bamona pasi bafanga mpena yo tofinga bama pasteur bapasteur bamona passe bafanga no tofinga dadi bafakona bote bamona passe bafa tolingaka bango te tolingaka motu moko ye tolingaka te mais nzambe kende kosala nzambe kende komimolisama nzambe kende kosatana David amoni action bomimutu aketika na ndaka moto aza na valeur te abi akufa na place tanga akufa ayamba abstant ayoke bomi batakindeli motu beme parfois kindela batu masumu okindela batu liwa okindela batu makamamabe okindela batu mambasu okindela batu makamabe moto amoni action ya David tanga moni bomi mutu abite bapesa Obed bapesa ya kufa nzoka Obed akufi te na baliko déclarer le prophète o ko le malade okufa te o ko le mbaso okufa te o ko le mauvais sort okufa te o ko loko okufa te le Dieu de la Bible nzamba mayata Jean-Paul de la foi atele masunga yo nzamba edina ban atele masunga yo nzamba experto Josué atele masunga yo yomto lela kala vie nzamba lola katalika na yo nzamba lola pambola yo nzamba lola soutenir yo batoboli Samson miso bito sekai to sakana na ye bato so sakana ba kufa o sakana ko kufa o telemela ko kufa o loka ko kufa par le nom puissant de Jésus Christ de Nazareth
nzambe sala biso bolamu nzambe pesa biso kimia nzambe bundela biso nzoka mwasi oyo ezalaki soki balandani na Samson abenga bango na bakosala mabe bato ya famille babenga bandeko bakosala mabe babenga baesprit ya kosala mabe babenga bamvutima babenga bamaladi bakosala mabe me na nyonso wana Samson alobi nzambe nali na venger nzambe atelema mpo na vi na ye nzambe atelema mpo na ndako na ye Samson atelema pa défendre nzambe banguna nyonso bakufa banguna no bakokufa bendemi no bakokufa wala roma bakokufa bakoka yo te parce batoboli miso bakati yo suki mais suki ezobota na bandeko ba yo moto kweya otelema yo moto lemba otelema yo moto suki otelema miracle nzambe landa yo par le nom glorieux de Jésus Christ nzambe bibi akotalika mbala yo nzambe bibi asunga yo nzambe bibi alimbisa yo nzambe bibi abatela yo malédiction sur balobela ezala nini sans effet maloba nyonso batya likolo ezala nini sans effet badéclaration nyonso mabe batya liboso ezala nini sans effet banganga nyonso bakotela yo ezala nini sans effet bakomplot nyonso badémon bakotela yo ezala nini sans effet nzambe akata basinga na famille na yo nzambe akata basinga moto akosala ve ezala ye moko jefta asala ve elukeli mona baproblème banoko na yo batata mwasi bakoko papa alexi basali ve na kindoki elanda bango bokesimba yo te par le nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth nzambe apesa kimia lipambolela na yo na kombo na Yesu Kristo amen bopambolami makasi tika ete kimia nzambe ezala mabota na biso ezalaki nga le prophète Josué Esperto Lulenga Matondo nabengi bino le 8 novembre na salle de fête babenga yango Palais Royal ya na Kianza bato baza na rompenga baso komi na Kianza okiti na Kianza neti okilo médical okiti na Kianza okota okomona Palais Royal okitsoka wana baoyo bazali na njili Pascal Kingasta ngulo bozo kaka babenga komi na Ngaba komi na Ngaba na komi na Ngaba bakitsa bino na Palais Royal bakita pe na Palais Royal nde bakitsa bino le bakitsa na Palais Royal baoyo bazala bandal par-ci par-là monga fula Gombe sika wapi boza super lemba na super lemba okita Palais Royal baoyo pe bakiti na rompe Ngaba baroza moto ekoti sibona na Kianza na Palais Royal Kianza eza nzela moko ekoti kuna ekeboye Kianza super lemba ekeboye ekeba lemba ba matete meboye ekeboye ekei na Kianza wana nde esika eza nzela mokuse ezaka super lemba tina Ngaba kuna makala donc na kati wana okomona Palais Royal tokozala na Mukunda sister tokozala na mama tokozala na Enis Liziba tokozala Eric Mobiala et tokozala bayembi nyonso na tangi wana pe tokozala prophète Malalaise pe ensemble na ngamoko l'homme pourquoi pas moi o babenganga prophète Josué Esperto Lulenga le 8 novembre même ma famille même ma bota pour pamba parce que chaque fois tout bala boyana ba salle tout bala ba commune sur tous les 24 communes na botambola no sana ba croisade ya JDF Laxi délivrance à ma famille. Nicolas Jacques-Chassa, le premier prophète missionnaire, tout ça, je crois que les missions qu'on a là, tu peux savoir l'adresse à bureau, ils ont la carte engine, la carte 7 engine, puis na avenue commerciale, numéro 302. Voilà, on écoute un prophète mardi, jeudi, mardi, vendredi, de 8h à 12h. Mardi, 8h à 12h, vendredi. Pour bonda, pour yoka prophétie, pour yoka nzambe, pe nzambe isa akopamba. Ba numéro voilà, Mungu akubariki. Nzambe pamba ba nyoso na rebiso na kombo na Yesu Kristo. Amen. Nzambe pamba la bino. Bye bye.